Bandeko photo ya nzete o wali komona ezali na désert. Bino bazali komona ngo nzete kasoki na ebiso na mutu atelemi wana bokondima te komona ete. Qu'est-ce qui s'est passé? Mama oyo ezali photo mama na ya na monde visible. O mama na ya kufaki déjà akutana jeune garçon mona mukili normal ya sala kana deuxième monde kuna akutana mama na ya kangiye photo pa mona atindeli koto amona mama na yeme mama aotala boye azoko mona mama te. Chose horrible, chose grave. Et si lui on a te photo amoni mama te mama komele juste mabele ngai oyo mama na lembi yango wali komona wana mais akenaki po a libérer mama na ye ndenge papa oyo asusha lobaka bato bakufa raté bakendaka au-delà. C'est vrai to komona to boya écriture oyo ya mutu akufa déjà mama wana yemo ka kopesa bino témoignage na ye awa et comme ça la somme sikoyo mwana ngo abengi nga na telefone tozali kosolola ntango tozosolola anatuni endeni ni bien ba mama awa pasi nazata na telefone te babisi nga lobi ngai nakosunga natindela yo quelque chose osomba téléphone pour un moyen de communication tosololaka le reste tokotala sima. Alors, merci maman. Malamoko, tokati appel. Tant tokati appel, donc après, absonge la beninga les sous comme si azala qui touché. A beninga les sous alobi maman. Pour na WhatsApp na ngana teki stati ya photo ya maman nangai. Alobi nanga maman. Mutu oyo otie na stati azanani epa na yo. Nana lobi pona nini oyebi ye alobi na mona kiye na prison ya bandoki lobi yo mona kiye prison ya bandoki zo confondre te alobi mama na confondre te tout ba mona kiye na prison bandoki na prison nini alobi prison ngungulu kombo ya prison wana ya bandoki ngungulu. Alors prison ngungulu eza na désert na Namibie. Toke de bongo na Kinshasa et pas wapi ba indien ali côté ka sardine expiré déjà na restaurant na ye. Heureusement, joli coup de filet police nationale congolaise ba tie maboko ba suki na ba kwei na maboko mbila. Boye ba indien bino bongo na biso. Indien ke oya restaurant. Bazo teka ba sardine ya mabe na mboka na biso ba congolais. Et la ligne normale vraiment. À côté, ça fait 3 jours et 20 jours. Après, Rwanda, Zambie, tala sous Burundi, a déclaré que ma belle côté wana kune la rivière Ruzizi et sali ma belle na bango. Ya, boani ko sakara congolais trop, c'est pas juste na niveau on a été. Le Congo restera un et indivisible. Ma belle ne se biso ata iteni moko te 1 cm et ko kende. Ndeko o ya leli. Kobanda katogota tokoti kabalike tokeiti lubarika. Tozongiti awa na rivière Luvubu oyo derrière ngai za rivière Luvubu sikoyo ko banda na rivière Luvubu bandeko tokeiti na rivière Kamvimvira avant kota Uvira rivière Kamvimvira wana ezali ekomi Barundi bazo réclamer yango comme entité ekomi Burundi donc frontière et séparaka biso ya Ruzizi entre Congo RDC na Burundi. Balobi eza yango te balobi côté nyonso eza mabele na bango linda wo yao tantine lindo yo mwaza mongo yao tantine linda losako e mwasi alipeka sola za la kobelengi na mobali ya kwiti isongolo bana Djobour, bana Durban, bana Cape Town, bana Paris, bana Bruxelles, Angola, Kinshasa, monde entier, Afrique mobimba babi to s'abonner massivement na Lokole TV. Webi Lokole tanga kara na village la soli kambaza na mboka ba olelisa ngiri Lokole mokonza mboka na mitingi ya koloba na ebisi bino pona ba vidéo du jour na bino pona ba théâtre pona ba émission na bino pona information ya mboka na biso communauté congolaise nyonso pe Afrique yana Lokole TV sanga plaisir allez téléphone na yo kota na YouTube kota comment Lokole TV allez s'abonner fina musapi toini bisous bye Lokole TV à fiston tous s'abonner massivement c'est validé.
mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro. Pour l'habillement des classes de vos enfants, pour l'élégance de vos enfants, désormais, visitez le magasin Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo, l'habilleur officiel de vos enfants. Awa et pas Mama Charlotte. Moi namboka bon monake ba namboka congolaise tala biloko ya kosala et pas bapaya. Acheli biso bilamba. Banda de 0 à 3 mois, yango yo. Soto yawa de 6 à 9 mois. Toke wana de 9 à 12 ans. Toza na nyonso. Bana mibali na bana basi. Soto yawa. Bomoni oya bana basi. Ndenge mwana zo putsana. Toza lokola wato yene 8 ans tiko mata. Yango yawa. Koto yo ndi makambo. Mwana zo bimondire ministre. Ya bataille nyoso yango ba Samuel ba Chuchu yango yo Afrika la tsabana oyine to mutaka elengi tala ba fest bana mwana bimi na fete batu ba komobanga soko lingo somba biloko yo omonike olingo sepelisa mwana na yo ko déplacer na yo te okotika na internet okomona adresse na biso yango wana. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Adresse Edenval, Greenstone Shopping Center, shop numéro L119. Téléphone 011 52 46 366. À Jamestown, nous sommes sur Meya Street 183. Jamestown Town, Johannesburg, shop numéro 5. Téléphone 082 324 85 22. Place nyonso zali benga biso kotaka ligne benga biso teotiko bilamba tina ndako. Little People Shop toza na bilamba ya bana ya qualité olingi osomba kota na website na biso retrouver biso na Facebook toza online pe soko osoma partout na Afrique to délivrer bino na ba courrier na biso préférence ya malamu ya original. Donc, c'est la livraison à domicile. Little People Shop met à votre disposition l'achat en ligne. Allez sur Tekelote, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. Il vous sera délivré jusque chez vous à la maison. Mais aussi, allez sur Zando, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. On va vous le délivrer jusque chez vous à la maison. Visitez notre Facebook page, Little People Shop. Little People Shop, ya biso moko. Little People Shop, ya bana mboka. Mbote na bino bandeko balandi ya radio loko télévision bisika nyonso bozwami. Merci la confiance pe fidélité bo pesa kana programme oyo radio lokole masolo et pa ya kuta la kapona ko beta masolo ya makambo zali koleka bongo na communauté na biso africaine en général particulièrement ya biso batu ya mangala ngai babenga kangai fiston pelende tata ya Sedek. Ozona na biso ozali na Namibie, ozali na Lesotho, ozali na Swaziland, ozali na Maroc, ozali na Tunisie, ozali na Guinée, Sénégal, France, Allemagne, Belgique, États-Unis, Canada. Mbote la bino sotala programme la bino e bandi sika bena tongo lelo radio lokole masolo télévision et sika pi papa programme kaka moko papa na mamba fandaka bazokotala sans pour autant oyimaima o changer chaîne ko changer chaîne te awa changer chaîne te pour insanité à la raté bêtise à la raté awa et ça la ka pembe na pembe mais ko éveiller conscience est-ce que bokomi c'est que bien voilà Yamboto développe pas titre oyo na bino tika total sayo publicité ya apôtre organisé convention mounene qui coïncide avec l'anniversaire de l'église depuis Canada na Montréal. Suivez. Shalom, shalom, mon peuple de Dieu. Peu importe là où vous êtes, nous vous saluons, nous bénissons le nom du Seigneur Jésus-Christ, notre Seigneur Sauveur. Je reviens encore le mois prochain, je serai là.
pour ces grands événements, l'anniversaire de l'Église. Du 24 au 27 août 2023. Où que Jésus-Christ, notre Seigneur, sera glorifié. Emmenez vos familles, mobilisez-vous, soyez là. Là où il y a des interrogations, nous avons un Dieu qui est clair. Venez en grand nombre, avec la ministries, avec ma famille, avec mon église, soyez richement bénis. Amen et c'est final. Voilà, Bilengue Kitikalo avec Papa Fiston Pelende. Tata Sadek Okomi, depuis les États-Unis d'Amérique, je suis déjà élié. Radio Locale Télévision 2. Pour s'abonner massivement aux Awana dans ma histoire, ma bien. Vous les avez vraiment mis ma leçon d'enseignement, c'est pour s'abonner au CPA. Il suffit de s'abonner, il suffit de liker, il suffit de partager. On est ensemble, il n'y a pas de souci avec Papa Fiston Pelende. Tata Sadek, na équipe mobile, et Awana Kakabona au CPA. Biso, Nangana Bino, Tosa et l'autre. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Jusqu'à quand tosengi na OCC asala musala na ye po makambo ya boye bali ko pesa biso mutu ko soit to la saka biloko ebele ba comprimer ezana ba sete na kati koso biloko ne contre la mboko na biso ndenge ni soki office congolais de contrôle ba contrôler yango te. Oui, c'est vrai que moi erreur ko sala muke me ba sala vigilant tala lokola indien oyo heureusement police nationale akoyi na ye ali bon côté ka ba sardine expirée ya mabele ka déjà na ma sope na magasin na ye soki pe na restaurant na ye mutu moko atali no abengi la bataille maboko to benga nani indien pakistanais akom lokola zoba lokola pesadine na mafuta bataille maboko yaya boyebela indien ke oya restaurant bazoteka ba sardine ya mabe na mboka na biso ba congolais et la ligne normale vraiment à côté on ça fait 3 jours et 20 jours. La police sali musana ezoke na papa Molière tala makambu oyo bah il y a tout ma sardine et Paula. Félicitations capitaine général Blaise général indien sardine et Paula makambo ya mabele oyo ezali kopesa biso mutu koswa ba rwandais bali kobundisa biso likambo mabele o mabele na biso toswa o toswa mabele bango long time kala wana heureusement dans le bango chaque fois les professeurs d'ailleurs historiens moko ya bakasa otika na ye a démontré que le Rwanda c'est le Rwanda qui doit au Congo, mabele mais Congo ne doit jamais au Rwanda Congo. Et si li wana te ba Zambien, ba Angolais, tous les mutalinga ko wanda mwete na mabele na biso. Ya boko zo atanda muté. Lelo boy Burundi a dit ko déclarer côté à ba rivière Ruzizi kuna ono mabele wana kutoa eza ye. Kota ba rundu nyosto wana. Ba rundu bilo bongo na biso. Ndeko oyo a dénoncé ya yango to dénoncer. Il fallait que radio le coller pour dénoncer makamba boy. En tout cas, et peut s'y passer. L'année de quoi expliquer. Togota. Kobandaka Togota, Tokoti, Kabalike, Tokeiti, Lubarika. Tozongiti, awa na rivière Luvubu. Oyo derrière nga eza rivière Luvubu. Sikoyo. Kobanda na rivière Luvubu bandeko. Tokeiti na rivière Kamvimvira. Avant kota Uvira, rivière Kamvimvira wana ezali ekomi Barundi bazo réclamer yango comme entité comme Burundi. Donc frontière est séparée kabiso ya Ruzizi entre Congo, RDC na Burundi. Balobi eza yango te. Balobi côté nyonso eza mabele na bango. Siko ba congolais oyo mabele oyo biso tozwaka bazelo oyo bango te ya sala musala bazelo basali bazelo na bango bateki yango. Avant oteka mabele oyo Barundi bayaka kotelema awa toute la journée. Kofutisa bango taxe. Ba congolais ba futaka taxe oyo et ko pesa problème ya makasi awa boyo kanga bandeko nanga très bien. Sikoyo bandeko nangai ya lubungalo ba fulero ezali ba sage ya ba fuliru batuni bango ba taxe oyo bozuaka ya ba congolais kendaka wapi ezali kaka ba taxe ya zelo te ezali ke ba taxe ya ba bilanga nyonso ya territoire bazuaka yango batindi yango na Burundi. Siko bayebisi bakonzi ya bafulero ba notable balobi ba taxe nyonso oyo efutamaka ekendaka na Burundi. Koyebisa yo ke biso tozo bundake mabelo ezongela biso. Soki botali kote oyo bandeko eza mo mitumba
ba montagne na biso kuna eza mulenge obandi mulenge lemera okei muhuzi okei titi na Fizi tozongi tina ba montagne ya Uvira tokei tina port ya Uvira balobi ekomi territoire ya Banyarwanda balobaki ke un certain moment balingi bati ya commune nazo féliciter ndeko nanga Moindo Zangi oyo abundaki makasi na Assemblée nationale biso pe na niveau national pe international to bundaki ke commune wana ezalate et puis ko remercier mingi Fachi Beto ndenge alobaki ke commune wana place wana cause la communauté mais on a un problème sérieux parce que une semaine avant babumi 4 congolais bafutaki impôt ya zelo bazwi mbongo wana batindi yango na Burundi mbongo ya taxe ekei na Burundi siko bazongi lisusu babeti bandeko na biso oyo masasi donc eloko wana ezo pesa biso mawa tomoni ke équilibre to a besoin mabele moto sa mabele aza rien ngana zoya na kine na mona na président de la république yemoko Fachi ayebinga très bien maître Lik Fikiri Murefu na kene komona na Jean-Pierre Bemba parce que ato na deuxième problème mususu ya makasi ezali ke na nzela oyo RN5 ko banda kamanyola ti oketi Uvira ezali ba barrière ya Banyarwanda ba militaire rwandais nde bazo contrôler côté nyonso oyo donc Jean-Pierre Bemba soki ayebite biso ngai nazali ndeko na ye maître Lik Fikiri Murefu na koya komona na ye atala ndenge nini ya comité ko sala ba mutation ko bimisa bato oyo bazonga toza pe na ba force locale awa ba militaire na biso ya ba congolais ba force locale ba mai maite mais eza to bengaka bango ba biloze bishambuke bango nde bazobunda pe poke mabele otikala ya Congo toko solola na ye totala ndenge nini ya ko intégrer bato oyo na kati ya armée to former bato oyo bakengela biso mabele. Donc il faut mabele ozongela biso. Président de la République a fait la biso décret présidentiel oyo kozongi c'est la biso mabele. Donc en tout cas wana nde campagne tozana ngolelo ya kozongi sa mabele na biso RDC donc a wetikala ya biso. Ba montagne nyonso o bazwi Banyarwanda bazwi balobi eza ya bango eleki munene ya Burundi na Rwanda. C'est inacceptable, c'est inadmissible. Toko bundati na su mabele ezongela biso. Sincèrement merci toko solola. Ciao. Ya tokobetela osika ba lisolo o tokobetela yo na lingi ko beta yango ngai moko vraiment te na lingi yo moko yoka témoignage to benga yango témoignage to lisolo ndeka ko expliquer comment est-ce que maman na ya kufaka ye kutu nzamba pesa ka révélation soki maman akufi akozonga lisusu maman na ya zonga akota na ndoto na ye atambola na maman na ye akenda na hôpital taya papa oya Suisse aloba yango awa frère Johnny pa aloba yango tala ba docteur mba saka docteur normal te ya ba neko tamwana mama na ina kati ya nzoto akaya na hôpital boye docteur wana ya Indie sope ya mundele abimisa mama na ina nzoto azwa mama na ye bakanga esclave batinda esclave na désert na Namibie ya donc papa oya Suisse bana ko lobango to bola ko lokola ba seki ke batu bakufa kate batu bakufaka te omona kawana bakendaka esika mususu yango babandi kozonga mama na ya koba esclave kuna alors ndenge saka coïncidence mususu mwana moko azalaki to bana misala mabe to ya papa oya ya Suisse alobaka yango ke ya bana kutala mutu mususu aofala mukili normal mais asala ka na cimetière no hôpital na cimetière témoignage wana ya papa Suisse ça para biso maman ou pas démontrer yango awa mwana moko to benga na sala misala mabe to nini mwana wana fana na mukili normal asalaka na prison na monde wana kuna monde prison ngo eza na Namibie na désert ya Namibie est-ce que bokomi bande ko ya Namibie mboto na bino ko boza na prison nzoka prison monde visible za pa na bino ko na prison na désert wana siko mwana na yebaki nini mwana atali profil ya mama wana bwe mama oyo acha profil ya mama na ye o akufa kala auteko kufa kwa na profil na ye mwana atuni mais na mwana otaka profil ya mama moko awa mama o azana na bi mama o azali mama na ngai mama na yo kasi mama o na mona kaye kuna mondo wa kuna prison bakanga na prison kuna azakuna apotela munoko abi mona ka mama na ngai na ndenge nini wana abi wi na mona ka mama oyo azana prison kuna abi solo yo okena ko sala ko tenga na sala ka kuna osonga ka bwe ndenge nini
to ça nini est-ce que ko kanga nga photo kuna te o tinda nga ya na kanga mama photo ça promettre na kanga photo akenda kuna akanga mama wana photo atelemisi esika wana akangi photo atindi photo wana obona wana eto défilé photo wana bakanga wana mondo kuna atindeli atali boye na ebite bato amiso mine bini bomona moi ça te na kata photo wana to bomona photo vide comme si to bomona photo wana vide mais moi ça tellement banga telemi wana amono na te ya to kotelo audio yo moko kade mama yo explique to pio ka moi synthèse aye ko zonga aye meto bomona photo te aye meto ça siko ndengeni mama oyo a fait témoignage abino na pesa ba prière oya biso ya frère na biso ya de la foi o pesa e kuna akende ko sambela abi kuna prière ko taba kaki ko sakala te na ko restauration ngata ba bomangai siko do ça neni pour ba ke mama oya ngabi mama ngata alata lamba intel mais la bilamba to taka etanga kufaka est-ce que ça moi signe moko te pour ba ka mama ngai wana mwana wana oya kenda osala kuna na prison na monde invisible akenda kuna akomela mama na mama koma que non ezali ngai na za ya kolemba na ina yango ba krite bozo de défilé wana photo de défilé et uti kuna monde wana ya la radio ko to komona makama solo ya marque na marque yona sa radio sambela mingi pour la radio lokole oyo atindi siko ba écrit wana nde ya moni be écrit wana bi Jésus na sala ndenge nini pour la mama na prison kuna pour la mama na prison à partir wana a prier beaucoup ka suite maman na pas bimaka na prison bakenda ka wapi ya papa oya suisse aloba batu ebele pour maman oyo nzamba bimaki petit kuna ke amona batebele ya mukili oto yebi bakufa na ntembe baza ba prisonnier kuna yango wana papa oya suisse paloba kango okomona mutu mususu kuna di ndenge mutetel to sala kina ye awa nani wana ayako beta concert awa bazali papa susana ko kosa tata ba preuve yango ndeko bima na koloba mingi te takima synthèse muke yo moko oyoka mama oyo ndenge wa pela témoignage na ya partager to partager na ça rabino ezali émission éveil à conscience yo pe de ko pesa ki solo na yo soki na to beti te komi tungu samate ma solo za belé et beto landa ma solo no surtout e ko betama pona ko édifier ba na nzambe est-ce que bokomi c'est que bien landa sika boye mama oyo ndenge boka expliquer lisolo na eto landa na kufela e mama alors avant na kufela mama nzambe atalise ngai abisinga ke mama akende hôpital te soki mama ake hôpital akufa et puis atalise ngai ke mama kufa ki me mama c'est quoi qui à partir ya mabondeli mais oyebi ka ndenge ezalaka nakome mpe lokola mpe mikolo mpe elekaki nango mpe toyekolo wana lotaki na 2021 tokoti na biso mpe na 2022 nabosani mpe na kobosana na ngai alors mama ekokoma maladi brisque mama c'est grave alors nalobi na bango bameme na hôpital te bamemi na hôpital ntango bamemi na hôpital mama ekokufa ntango mama akufi nazalaki trouble na ebisio donc na makasi ya kobondela nazalaki nango lisusu te donc nakomobondela kaka place na vandi mais naoza susu na maloba oyo ya koloba te oyo nzambe alakaki ngai ke akosekwa pe prière. Alors comme na betaka ndoto wana na kelke bandeko tango kama mama kufi bakomobwakela nga deja tango bakika kotike na mort bakomoloba nga deja akosekwa te akosekwa pete esili deja akoti deja na mort ke akosekwa te esi deja koti na mort makomi kolela pa fisto tango na olela nazoloba nzambe mama nanga aya na ye awa aya kovanda pa na ngai to salaka attention na maloba oyo toyebisa nzambe pa fisto wana ntango na oloba boye likolo na ngai ya kovimba oyo balobaka les morts ne sont pas morts. Oui, c'est vrai. Tango nazoloba boye lokolo na ngai ezalaki ya kovimba mpo nga moko nazalaki maladi faki naleka na opération maladi wana mpe na kobeta yango mosusu mpe wana mpe eza na mosusu. Alors nalali na sotoki
na surtout ke pena boye namoni na katikasa butu namoni loboko ya mutu ya munene, loboko wana munene pendako munene eye na mama na loboko kana omona nzoto te mutu te me mama na pembe na ye donc mama azomona lokola mokie loboko wana munene abenginga lobi naza na posa nakota na mama na yo aye alingi akota epa na yo ngai nalobi problème te mama kota alobi nanga kasi koningana te zala kaka tout droit pas fiston azwi mama nanga balalisi ye tout droit na ngai donc osoka mutu zolo na zolo lisu na lisu mnono akoti kati na ngai bakotisi après kokotisa ye loboko wana esali lokola repassage ndenge barepasaka mutu repasse ngai tout droit papa après bongo na ekodoki esa lokwa neti nakomaki stati me na omona me na obouge te na oloba te après ko repasse nga makanisi ezongi natala boye lokolo na ngai ezalaki ya kovimba ekauki complètement ezongi ndenge ezalaka tozalaki mpe kabongo ti après kokunda mama mais chaque jour ti ntango ezalaki bongo nayokaka voix na ye na ndako nayokaka ere mosusu na oloba boye kati na nga moko na ozomiyoka voix na ye kati na nga mpe ezoloba sikoyo nazalaki mpe kocomprendre phénomène yango mpe te soki ekomi mokolo mosusu avandaki kaka boye ka nde tozalaka kaka namoni prophète moko na ligne nabenga prophète wana ntango nabengi prophète wana nabengi prophète nayebisi ye nazalaki na kaka na bafièvre nabeti prophète prophète sambela mpo na ngai boye na expliqué problème naza nango na prophète alobi na ngai oyebi ka nde bazalaka bondeli mpo na ngai alobi tobenga na lobi kaka ndenge alobaki tobenga na lobi papa ekomi lobi nango natelema boye mpo nakenda kokotambola te natelema boye nakokotambola te lokolo ezongi lisusu mais ezongi ya kovimba te mais ezongi sikoyo douleur alors natambola nakoka kosupporte te nakenda hôpital nakomi hôpital ntango nakomi na hôpital tala bamindele ndenge bazalaka ntango nakomi na hôpital nakoti ntango ka nakoti na hôpital na expliqué ndenge nazoyoka vertige nazoka makolo kilo mbala moko atali ngai docteur wana atali ngai ayebisi ngai vanda malala na mbeto nalali akei ntango akei aumeli moke aye ntango aye alalisi nga tout droit ndenge balalisaki ngai na vision abandi kosala kaka ndenge basalaki na vision abimisi mama nanga kati na ngai oyo nazoyebisa yo pa fiston oyo eza makambo ekomelanga après mbala moko ntango abimisi ye mbala moko nga ntango navandi na sentir sikoyo mwa sava alobi nanga lobi sikoyo nasosoli mpe te ke abimisi mama nanga alobi nanga lobi sikoyo nazotransfere yo na hôpital ya monene mpo na kane na yo alors asikomeli nga mpe transfere nga nakomi na hôpital ya monene ntango nakomi na hôpital nakoti ntango nakoti batraite ngai makambo nyonso ekomi sikoyo na butu ntango ekomi na butu nalingi nalala namoni mama na nga sikoyo azokota na kati ya neti mutu aye sikoyo neti mutu azoya mbango akoti na sale wana nazalaki na hôpital na sale wana ntango namoni akoti mbala moko nde makanisi eye ya vision eye na ndenge oyo basali ngai susu na hôpital epa docteur wana na nde na comprendre nalobi babimisaki mama na ngai alors aveugle nga lisusu nalali pongi ntango nalali pongi comme si azalaki kokoka kokota te lisusu azonga na nzoto nanga naye komona sikoyo
télévision moni télévision ya konki liboso na ngai donc nalalaki me na kati ya kolala wana esprit na ngai elamuki ezotala télévision donc nakokoloba te naoningana te me naozotala na kibomoto boye télévision ya konki namoni papa Simoki Mbao na tous les décors na ye oyo ya 1921 na ya oya toza na ye lelo azo changer azoloba na kikongo azo changer soki abimi oyo ya liputa abimi ya veste abimi ya liputa abimi ya veste aoloba na mambebele na kikongo me onga naza kokanga kaka puisque aza koloba ya kosilika onga naza kokanga kaka yo lingi mokili oyo mingi mokili oyo eza mabe mokili oyo kala mingi te makambo mabe kosalema ebele na mokili oyo kosepela na mokili oyo toyo ozosepela na mokili oyo mpona nini comme si mutu azali kolinga koya kotalisa ngai ke oza kolela mingi mpona azalaki kolela mama mingi aotalisa ngo ozolela mingi mozoyeba mokili oyo donc eza mabe eza kitoko te de préférence mutu soki akei aza na ye bien donc comme si ngai nde nazali koempêche mama na ngai alors ntango nazongi na kibomoto boye namoni ngai moko so na milobeli ezalaki ndoto to nini natikali kaka boye na mbeto vanditi na ndenge na ye kobima ntango nabimaka hôpital na ye ntango na ye nakomi sikoyo kosola na bandeko na nga ndeko na nga moko azosanga o kutu ndenge eza boye mama bakangi ye nalotaki na ndoto ke mama bakangi ye na bandoki ye kutu alobi na ngai ye te me ndeko mosusu alotaki ayebisi ye ke mama bakangi ye na bandoki bakangi ye na bandoki alobi te nga likambo ekosuka boye te nazali na émission nazali kotala ya po agence esprit émission wana eza ya ndeko na biso moko ya kimbangiste ye azalaki na mwana moko ya mokie mwana wana asalaka 7 jours na libumu abotama babengaka ye papa ide alors nakosololaka nde tozali kobenga boye nameki kopose papa ide question alobi ndeko wana alobi ndoto te me ndeko wana alobi likambo fara elekelinga fara donc ezali konesi na sutuki boye nabondelaka nanga kaka basi nabondelaka nazalaka na mwana moko azalaka na misala mabe à partir ya Namibie na camp de refuge nazalaka kobondela mpona ye sikoyo mwana ngo abengi nga na telefone tozali kosolola ntango tozosolola anatuni ende nini bien mama awa pasi naza ta na telefone te bayebisi nga nalobi ngai nakosunga natindela yo quelque chose osomba telefone poza na moyen de communication tosololaka le reste tokotala nsima alobi merci mama mbala moko tokati appel ntango tokati appel donc après abzongeli abengi nga lisusu comme si azalaki touché abengi nga lisusu alobi mama mpona whatsapp na nga natiaki stati ya foto ya mama na ngai alobi na nga mama mutu oyo otie na stati aza nani epa na yo nga nalobi mpona nini oyebi ye alobi namonaki ye na prison ya bandoki lobi yo monaki ye prison ya bandoki ozo confondre te alobi mama na confondre te namonaki ye na prison ya bandoki na prison nini alobi prison ngungulu nkombo ya prison wana ya bandoki ngungulu alobi prison ya ngungulu eza na désert na Namibie kuna ndi place amonaki ayebisi ye siko banani bamemaki ye kuna alobi
moto akangaki ye kaka mambo ya famille na yo bamemi ye mpe kaka kala mingi te me ye akufaki deja kala me bamemi ye kala mingi te awa nde bamemi ye me moto amemi ye aza motu kaka ya libota na yo mama moye nayebisa oyo eza te okozala na kanda na kati telefone papa na kati telefone navandi nalobi te nakotika boye te liboso ntango na kati ya telefone naleli lisusu naleli nalobi nzambe oyo nazoyoka eza realite to eza ndoto mona ebengi mwana nga bandi koyebisa ye tala mwana alobi oyo eza makambo ya lokuta koko na biso azalaki mutu malamu koko na biso azalaki kobokola baorphelin kosalisa bato nandimi te me ngai moko kati na nga nazomiyeba ke azalaki kovanda kati na nga alors abimaki c'est possible bata mabe bakutane bakanga mpo nga naza koka susu ndenge nazomona ye te ime azomona nga dona okoko kosoutenir ye te ya kolia to ya nini dona okoka te nga mo nazo reconnaître eloko wana me bana bazoboya nazongi nabengi lisusu mwana wana nga nayebisi ye nalobi nga nandimi te mpo nga nandima yo kende na prison wana okomona ye alobi nafona kende bakabolelaka bango biloko ya kolia wana nde naoza na facilité ya komona ye alobi mpo na nini alobi mpo mama oyo oyebi ke ngai ndenge nabima kuna doki naza na balimite ya bakote mosusu ya kokoma mpo nga na devoila monde wana nayebi te sikoyo soki akontinuaka kaka ubi azalaka me ayebisaki nga ke ndenge na devoilaki bango naza na limite ya bakote mosusu ya kokoma to kokoma to moi ntango bakabolela bango biloko ya kolia nde nakozala na facilité ya kokoma wana komona alobi bon sava yo soko okei kangelanga foto otindela ngai ntango akei abengi ngai kota avant kende alobi mama nazokende ngai nalobi te ngai nalingi soki okomi kuna obengi ngai mama moye nabengi kuna eza te me nakokangela foto ngai nalobi sava akangi foto tali atindeli nga foto ezolakisa eloko te kaka noir nga nalobi me foto oyo otindeli nga ezolakisa eloko te eza kaka noir alobi yo ozomona te me soki olobi olakisa mosai na nzambe oyo nzambe atilizaka epenza spirituellement akomona me motu nyonso mpo aza na kindoki akomona ye me yo okomona ye te okosala ndenge nini donc tosalaki presque papa tokomi kosala sikoyo badémarche na mwana wana ayebisi ngai alobi mama ngai namoni toluka moyen mosusu okoki kosala mpo nakutanaki na ye kutu aza na pota moko na mutu epuis natuni ye soki ayebi yo alobi nga nayebi tuni okomi ya ndenge nini nalobi nga mpe nayebi te ndenge nakomi awa moto amemi ngai awa nayebi te natuni ye sikoyo oyebi mwana na yo na kombo te intel alobi nayebi alobi me mwana na yo aza kondima te ke yo ozali awa alobi nini koki kosala sikoyo mpo mwana andima bakei na ye na se ya nzete batelemi akangi esusu foto mosusu foto wana tindeli nga ebimi nzete ya pamba foto bomona wana alobi foto tindeli ngai ebimi nzete ya pamba lobi lobi lisusu na kokende kuna toluka susu moye mosusu kosala lobi akei kuna ntango akei kuna atindeli ngai foto ye akomi na se ezali ngai me nalembi naza ya kolala akomi na mabele donc pa fiston omona mpenza ke linzaka nde moto ekomi totia bajeme deko totia bajeme kota baduti kaka naza kaka na baduti malgré cela naye koloba na ye boye nga nalobi papa
Tocha ba j'aime bandeko, tocha ba j'aime. Moi lisolo bandeko pousse na sika boy, zo pesa mutu ko soa. Ya, batindeli photo. Marabongo za eza et pesinga mutu ko soa, mutu asa akufa déjà, nzoka bakanga na prison. Papa oya Suisse azaka na raison maramba lobaka. Donc maman komi batikaki photo, on photo bo ezo défilé wana. Photo yango wana. Nzeta eza na mondo okuna na prison atangi kombo wana na Namibie. Donc na suka assiste hotel sabino ndenge ni système ni ekoma osala ke bazwi mutu bakuma okufa pona nini to kobetela ngo na suka mais to na lisolo oyo ka ndenge zalaki ngepesinga mutu ko swa mama bada kufa ma komi ezali ngai me na lembi na ya olala ya marabe ko mystique tozo continue audio nazo ndima te po ngai na ndima yo kende otu na ye apesa yo kombo na ye complet et puis apesa yo kombo ya mwana na ye ya liboso na mwana ye ya suka et puis yebisa yo soki abota bana boni na mokili abotaka bana boni ye alobi na nga bo alobi aza na pota na lolemo do maloba ezobima te yango wana moni akomaki ya kokoma na sepo maloba ezobima te na bandi kotuna ye alata ndenge nini sikoyo Fiston bilamba oyo ayebisaki ngai yango nde place esalaki kenga na ndima abandi kotalisanga bilamba oyo alataki na reconnaître robe alataki ndeko na ngai mosusu aza na poto nde atindaki yango na foulard abandi koyebisa ngai ntango ayebisi ngai nalobi moto oyo ndenge nini akoyeba na bilamba alataki papa Fiston ntango tokata telefone yango ezalaka neti matanga ebakisami lisusu nalelaka makasi okomona kutera mosusu na ndako balingi lisusu te na benga posoki mwana soko obengi ye kaka makambo azoloba na yo ezosala pasi alors na supporte lobi nango nazwi idenga na lobi na ye na lobi tokosala boy kende kuna alobi mwana kende kuna siko eza te mopepe eza makasi mbula pe ezobeta wana na moi kaka nde na moi kaka tosololaka nayebisi ye na lobi soki mbula esili yokende kuna soki mbula esili te komsa lobi yobenga ngai nakopesa yo nini oyo na nde tozoloba mo natindelaki na mbongo ya crédit po tosololaka boye natindaki mpe na mbongo ya telefone asomba telefone atya na crédit alors nayebisi ye lokwa nazalaki na nini ba audio oyo ya nini ya la foi ya pasteur de la foi ba audio na ye wana salaka nazalaki na ba audio wana lobi na kopesa yo ba audio oyo na kotindela wana telefone soki okomi na lobaki te kutu liboso nga na lobi soki okomi ngai otya telefone na litoi na ye komsanga na bondela alobi mama ozoluka na tumba prison ya batu epela moto na nga na zika soki nga na ziki te bango nyonso bakoboma nga kaka kuna na ozonga susu na mokili te siko mokili yango eza ndenge nini kuna mokili yango kuna eza na mabanga na basende soki donge très difficile kuna balambelaka bango mpe baliaka me bavivaka penza na pasi nayebisi nalobi bon sava na kosala boye kasi na kotindelo audio okotia na litoi na ye eza mateya na losambo kotia na litoi na ye nzambe akosala alobi mama tosala bongo me mpo na ngai ide ya bien nakoki kopesa yo zwa foto na ye obanda osambela foto na ye nga nayebisi mpo na nini olobi nazwa foto na losamba foto alobi mama omoni ata ndoki po aboma moto ndoki bazwaka foto ya moto
ou bien bazwa eloko moko basali image lokola yo nde bazolobela image wana. Mama zwa photo banda koloba maloba na photo na ye. Nzambe aza capable ya kwa kolongola ye awa. Surtout soki ndenge aza innocente. Tanga ebisinga bongo na lobi ok ça va mengai lobi na kosepela mingi na ya ko benga pona peso audio. Papa tokomi na butu wana pasi na koka ko supporter te na se rappeler makambo nyonso oyo Nzamba talisaki nga avant na se rappeler ndenge fumu kimbangu vuluzu kimbangu abimelaki ngai na hôpital na raisonner makano nyonso na ndenge abimelaka nga tour mosusu wana peza susu message mosusu oyo elobaka na ngai bango bazobelelaka Jésus oyo ya bango Jésus ya bango te belelaka nga kimbango belelaka Jésus oyo ya bango te. Alors nazwi maloba wana na 0R na tia en pratique nazwi photo ya mama na tia en pratique na bandi ko déclarer maloba na lobi mfulusi kimbangu osekwisaka bato na lobi 3 fois kimbangu fulumu na mama kimbangu fulumu na mama kimbangu fulumu na mama na déclarer maloba na déclarer maloba na déclarer maloba autorité na lobi Nzambe yo kosaka te yo lobi moto azangi bolingo komona yo te. Mama nanga azaki na bolingo makasi azai kosalisa batu koleka kutu biso moko do malamu yo mwana na yo zanga ke mwana ndeko ke mutu mususu papa sala quelque chose pour na mama olakaki nga kosekwa olakaki nga kosekwa inga na yebi eza na nguya moko teleki nguya na yo oza likolo ya nguya nyonso ezala na prison wana ya ngungulu ezala wapi bisika zali na yebi ke oza capable na nyonso na yo ka voix moko elobelinga na litoi oza na souci ya mama na yo oza na souci ya bato mosusu te na raisonner eza pour la deuxième fois naza pe susu na témoignage moko Nzambe alobelanga ka bongo pona kozala kobondela na souci ya yo moko te na likambo fo bonda souci ya bato ebele nga lobi nda changer mabondeli nga lobi vulusi kimbangu bimisa bato nyonso o baza na kati ya prison wana ya ngongolo po Satan asalaki moto te ndoki akelaki moto te na bango oyo moto kela bango na bonde banda de 0h jusqu'à 3h nazwi pongi na lali ntango na lali namoni papa Simon Kimbangu kianganya ye tanga ye azwi ngai alobi tokende tobandi kokende ye azotambola dans l'espace siko nayebaki pete wana keza papa Simon Kimbangu kianganya mais naomona elamba lataki elamba ya vert ya carré siko azobomba elongi na ye na mutu na mona te mais oyebi malgré azobomba elongi siko nga naza na se na likolo na espace azotambola azokende boye lokola ndenge avion kendaka na espace mais tozolandaka na ralenti moko donc mopepe na ye yango nde ezotambwisa ngai mais nga naotuta na se ya otuta na se te. Alors siko nazaka so na otambola mona otombola elongi mpona tala ye nazomona mutu mwindu mpe nazomona mutu nazomona mpe na bilamba mutalati mais elongi azopermettre nga namona elongi na ye te tokei na ye tokomi ti na prison wana ntango tokomi na prison wana ayebisi ngai prison ngo yango oyo alobi na nga tozokota kuna na kati tokende ko bimisa bango ntango nga nalingi nakota mbala mona moni bagéant moko bazalaki prison ngo eza lokola omoni baporte ya église catholique ndenge ezalaka na otindelo mpe image oyo ekosala omona ndenge prison ngo ezalaki. Alors ntango nangi nakota namoni bagéant wana kangi porte mpe batelemi neti balingi bakanganga nazongi nsima ayebisi nga alobi yo oza esprit te soko ke bango baokanga yo ozala na nsima nga nakota liboso
munatambusami ye na espace na mopepe na ye ememi ngai na koti ye siko na escalier ezalaki siko ya immeuble ye na escalier aomata boye na net kosiele mokaboye azokende me nga siko naomata escalier na normal kaka kuna ntango naomata escalier nakutani sikoyo na mwana oyo ayebisaki ngai makambo nakutani na ye azomema batriplex azokita blonde alati teni ya batravailleur kiloti ya bleu na nini kimono ya bleu done ti oyo basali babundelaka judo me sikoyo ya bleu makasi ya bleu makasi mais eleza pantalon ya judo ye sikoyo eza kiloti balataki ebele bazomata bazokita ntango tokutani na mwana wana fininga lisu nasala teke nayebi ye tomati na mati ti tokomi ntango tomati omati ale bokiti lisusu tokiti tokomi lisusu neti na kati ya libulu tokomi kuna tokuti batravailleur ebele bamama bana mike basi bali ebele donc bazosala misala ntango tokomi mbala moko olieke namona ye sikoyo nazomona ye na nzoto na ye na age na ye me nazobenga ye na kombo ya mwana na nga nalobi na papa yeyo alobi na nga alobi siko zwa ye mbala moko baprisonnier nyonso bamoni babandi kobenga sikoyo papa wana tozalaki na ye bazobenga ye boye mwana na ye aye mwana na ye aye o mwana na ye o mwana na ye o mwana na ye alors sikoyo tokomi na ntango fo tobima siko batepele namoni papa namona bagarde corps oyo na bagarde corps na batravailleur bato oyo nga nayebi misusu nayebi te me la majorité bato nga nayebi na mokili bazali nde naoloba no boye bato wana bazali bamisusu baza bamvuama me kuna baza bagarde oyo bakengelaka prison alors tobandi koluka siko fo tomata lisusu na escalier yango po tobima po tokende komata tokita lisusu po tobima na mokili na biso nameki kobima na porte yango naokoka te bato bameki kobima bato baokoka te porte yango mokie ale mbala moko ye moko alobi bozela mbamo bato nyonso bato wana nyonso bagangi totika mwana na ye eleka liboso totika mwana na ye eleka liboso oyo aza mwana ye oyo aza mwana ye wana oyo baobenga aza mwana ye bazobenga nde motu tozalaki na ye alataki chemise ya carré ya vert blanc ya molai na do makolo ezomonana te ebombami na se ya chemise oyo azotambola na espace alors aleki kaka lokola avion na espace kaka wana akoti ntango akoti eporte yango esali lokola efungwami mwa moke nga nalandi nazwi mutu na nga nazalaki na ye na liboko mpe nalandi se nazobenge mwana na nga nalekisi ye me aza ye mama na nga mobimba mama na nga nalekisi ye ntango nalekisi ye bato mpe bele baleki donc prison ekoti désordre donc yebi mpena ndenge ezalaka na moi baprisonnier so baokima oyo prison baprisonnier babuki prison ndenge esalemaka ndenge voilà totya bajambe bandeko voilà eza témoignage ya ndeko ye moko aye kopesa témoignage totya bajambe bandeko toyeme video landa bato bazokima tobimi tobandi kokita tokiti na se wana ntango tokiti tomondo kuna neti bagarde bazomona biso tosali sembla tolobi na bosala lokola bozomema nayebisi bango bosala lokola bozomema biloko basali neti bazomema biloko bazotravaille babimi bagarde wana bamoni mpe te mbala moko biso ntango ye aleki na espace nga na se boye tosote boye toleki na mai moko ezalaki wana mai wana tosote mai wana eza na terrasse moko boye kaboli prison na mokili terrasse moko ezalaki wana soki tokomi wana mpona kosote terrasse wana pa fiston terrasse wana ezaka mokie me mpona kosote yango
très difficile. Mais nzamba za bolingo, tout le monde bakokaki kosote. Wana ezalaki butu ya samedi potokota butu ya dimanche potokota lundi. Pona salaki prière samedi. Et sali makambo wana prière butu ya samedi tokota dimanche. Tokomi sikoyo na dimanche wana na tongo. Asali nanga pe prière après kilt nazwi na ndako na fungoli télévision ofungola na fungoli télévision papa simoki mbango na Brazzaville tanga azalaki na Brazzaville alati même chemise wana oyo ngai na monaki na yango na vision wana alati chemise wana alitango aza koteya maloba na ye tango apaswaka parole tango alobaka maloba na ye alobi bomoni na défilé bato ebele na défilé bato baza ebele bawei bauti musika bawei o bauti musika na défilé kana lobi makambo nga na monaki isalaki mutu na monaki penda yeyo alataki boye et puis maloba zoloba et concordé na makambo nga na monaki likambo na moni yango eza très grave. Alors jour mususu na lali pona confirmer penda oui maman aza kuna malgré cela na moi ba douti ke akendaki na ye pona mona ki azaki na Brazzaville nzoka so atikaka na Brazzaville te bakendaki tina kamba moko mususu na mona ndoto na moni papa ndozali kotambola neti na mutuka papa moko azalaki alati jean na chemise mwasi na ye alati bilamba ya bato akala donc alati ndenge mama mwilo alataka wana ngai pe nayebi nazanta na image moko te ya boye ya komona mama mwilo nayebi yakita na makambo wana te ame azobomba elongi na mona ye te ayebisi nga lobi biso tokobi tozalaka na mboka oyo nalobi bozala na mboka bozokita chauffeur alobi nga pe nazopema mwa moke yesu kwa lobi na ngai mwana mobali wana lobi na ngai lobi ebongo yo kotikala kaka na mutuka boye biso mboka oyo tozalaka na mboka oyo koki kokita mwa moke otambola pe otala ta mwa mboka mutuka eza nango awa ekokende te natiki bana nazalaki na bango bana bazalaki ya kolala mwana moko atikalaki na ndako azalaki pe ya kolala siko nga nalobi ça va na kita kasi nazwi mwana moko nalobi tokende kasi tokende kotala tala mboka ngo natuni na kita natuni nano bino bozaka pe alaxi biso tozaka kuna nalobi mkombo mboka oyo nini aseki nalobi yo zubo ko yebisanga kombo mboka me yebisanga mboka oyo tosalisa mboka nini alobi te ngai nakoyebisa yo kombo mboka oyo te po mboka oyo eza nano na kombo te nga nalobi kasi nazomona na pembeni eza deja na bamboka mosusu pesanga ta bamboka bakombo bamboka pembeni aseki alobi eza Kulumbimbi alobi na ngai eza Kulumbimbi siko nga Kulumbimbi nazo raisonner pe mboka kombo nayokango wapi nakomi komituna nayokango wapi nazoyeba to nazoyeba te bana moko alobi nanga kota na kende kaka tutwa okomona likambo moko eza kuna na bandi okende tozokende tutwa tokomi nazomona ngelo te nayebisi mwana alobi mboka azoyeba biso tokende kaka tutwa bango batikali kuna tokoya kobunga kaka ekotika biso nazomona nanga pe eloko te bana moko alobi bokontinue kaka
tobandi continue tomoni ndako moko ya monene lokola forme ya dortoir ndenge ezalaka ya pembe batia siko peinture ya pembe. Alors on a lobi siko place on atina kuti bato ebele na kati comme si ba interné comme si bata malade bamusu baozongisa bango bamai bamususu bata alobi siko place alindi ngai mpona atindi nga awa na sens nini natala kaka bato ebele oyo to nini mbala moko nayoki moto abengi nga mama nazali awa eza ngai nake boye nake kokuta ye nalobi na ye mama okomi awa ndenge nini azolinga loba azoningisa motu azolinga loba azoningisa motu sikoyo na biso tokende na biso alobi te na okende te awa naza bien bapesa koma ya komela ya kolia oza na bien alobi naza bien nazozwa mpe na traitement nde nayaki kosutuka na ndoto ntango nasutuki na ndoto wana nalobi nasala boye pamba te nazwi nabengi journaliste moko ya kimbangiste napesi ye quelque chose nalobi komiselanga quelque chose oyo ya biloko ya kolia mpe ya hôpital na expliqué ndoto wana nyonso na bavision nyonso epuis nayebisi ye komiselanga mbongo ya biloko ya kolia komiselanga na ya hôpital ya traitement. Ok, naye kolala naye kolota mpo ezalaki na liputa moko asombaki mpona mama me mikendelaki te tina ndenge ya kokufa oyo yebika nde na explike o ndenge okobetela lisolo. Alors na raisonne nga nalobi oleke na azosenga atindelanga esui nazangi esui nalobi oleke natinda esui de préférence mpona nga namoni nasomba kaka uniforme maputa uniforme kimbangiste bamemela ye. Alors nayebisaki fo ya wana papa zwa maputa okende kotikela okepesa kuna fo ya pasalaki ndenge wana azwi maputa blouse fula amemaki ntango amemaki papa natikali nanga mpe komona ndoto mosusu teke alati uniforme wana to nini rien eleki nango mpe bamwa kaka mikolo elekaki nazosola na ndeko na ngai moko moto azoyebisa ngai nabetelaka mpe ndeko moko te ya famille ezalaka na nga moko kaka nasala likambo wana journaliste nabetela mpe ndeko ya famille te mpo omoni bamakambo ya ndoto aboye moto nyonso takondimela yo donc na préféra nabunda nga moko mpona mama na nga. Alors naye komona sikoyo ndeko na nga azoyebisa nga alobi oyebiki nalotaki mama alati liputa moko ya complet alati complet wana ya vert esa lokola banoir omoni maputa oyo ya mama mwilo ezalaka mosusu eza vert apete mosusu ezalaka vert makasi esa lokola noir azobetela ngai yango alataki epuis azoespesa ngai na explication place yango azalaki azobetela ngai ndenge ezalaka na kati ya nkamba biloko ya cher place yango ya kitoko ya vert blanc ya kitoko place azalaki epuis ayebisi ye boye alobi na ye alobi omoni yo luka église wana oyo babetaka musique donc ya fanfare luka okanga ozala na photo ya église wana ozala na photo na église wana pe obanda koyemba luka église wana sikoyo ye pe église pe azoyeba te église nini ntango explike nga na ndenge alataki na ndanga ndoyebisanga nayebi te église nini nayebisi nga mpe na banda koyemba na église wana bayembaka mingi ndenge na bandenge na koyebisi nayebisi eza église kimbangiste ofokende kuna. Alors atiaki ata tembe te aboyaki ata te donc andimi directement donc azalaki déjà conduit spirituellement.
na kote wana nasilisaki te mpengo nalobaki eza molai parti par parti sikoyo ntango esali bongo na lendi nango mwana yango aye kobenga ngai wana esalamaki bongo dimanche lendi mwana yango aye kobenga ngai na pokwa alobi na ngai natuni ye na ngam na bandaki natuni ye osokendaki kuna aseki alobi na nga mama nayebisaki yo nzambe aza nzambe omoni kaka ndenge ozali komitunisama nakendaki kuna ntango nakomi kuna nakei kokuta prison par terre prison satanique par terre bawei babungi tozalaka na de prison ya basi na ya mibali ezalaka kuna bawei babungi sikoyo na miniti oyo baza kosala bato baboma bango mabe bawei babungi epo na kosala loso odio mosusu notali so ndenge papa diangenda abimela ngai alobela ngai ntina ya bawei kaka partir ya etan wana nyonso esala donc konoko batana elanda ata 1 mois namonaka makambo ya bawei mwana nayebisinga baprison par terre mopepe moko natuni nini esalemi abi mopepe moko makasi eyaka ebuka baprison nyonso bamosusu bazalaki wana bapanzana bagarde bakima prison par terre et puis alobi na ngai alobi keno eya na bato mosusu omona bango bakufa baliwa briske donc bagarde mosusu bakwelaki babrike babrike ntango prison epanzanaki alors natuni sikona asali bongo alobi toyebi te mopepe wana se euti wapi me mpo na ngai nayebi kaka eza nzambe nana bisiko kuna mokonzi ya bandoki azoloba nini azoloba ye moko ayebi place bato wana bazali puisque eza na puissance moko te oyo eleki bango ngai bime sikoyo yo mpona nini olobi te ke eza nzambe alobi kuna so nalobi bongo kasi natikali kuna te mpo bakoboma ngai kuna balingaka kotalisa biso ke nzambe aza eloko te moto wana nde aleki na puissance koleka nyonso prison wana ndenge ebukanaki bongo alobi ndenge ebukani bongo alobi ntina batombo soki moto akufi ntango bakendaka mpo bakende olamusa bato baolamuka te bato baobima te so babengi komba moto mpo moto abima moto aobima susu te aye koloba na ngai lisusu alobi bandoki bakendaka kosala réunion kuna baokende te mpo eza lokola bisinga bima nene na mokili ezalaka ke pays moko eza na guerre baavion ezokende te kuna mpe na monde wana eza bongo donc na minute oyo ndenge prison koto ebukani ya lokola pays oyo koto eza na problème eza na guerre donc moyen baavion eterrir eza te bandoki ya koto baobima te ya kote mosusu mpe baoya te. Voilà. Je crois que témoignage à qui clair et net, commentaire à Kosalate, Zakutute. Moi je crois que témoignage oyo et qu'à confirmer ma cambo oyo papa est suisse et sakabiso. Omoni tango pas suisse lo baka awa ke bato musa kutana bango basala ka l'hôpital na monde wana kuna na cimetière mande ko suba imaki talande ko oyo ye a vivre ngo yemoko amoni yango. Omoni to comme na biso na suka bandeko commentaire ko sa ezali te yo mto wana isolo na yo kopesa benga biso soko zubiso te komi tungisa matende ko tika audio na o to ko beta lisolo kaka ndongo to beta ngo so po lingi yo moko beta lisolo ndende ko beta lisolo na ye kaka yo promesa te to partager lisolo partager peut-être makambo oyo to lisolo est intéressé o te be ko intéressé ndeko moko songolo esika moko pakala. Merci na sponsor na biso Michael Josh depuis les États-Unis d'Amérique. Merci Pena Mama Charlotte Caputo, la dame de fer, habillère officielle à Banabino. Merci na réalisateur et émission Oyo, Chris Lariz Pelende. Merci na assistante Naye, Winnie Lariz Pelende. Un grand merci na coordonnatrice à chaîne Oyo, Mamarina Umbi, la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbire, ni virage. Tokutani prochainement de quoi, to partager, to aimer vidéo. Témoignage à Somo et à Kafu Kafu.
TV pays moto na mandako te c'est que bien allez tout dans l'après-midi pas le numéro chap et tchara Radio Collectivia Fiston, tous s'abonner massivement, c'est validé. Tout le monde Kambouya, Mike Josh, bon dit que compagnie, brand, marque déposée, ya sika, ya mwana mboka. Oyo asali pona kotombola bendele na biso na mboka ya bapaya yaya auquel États-Unis d'Amérique okokuta pena doki esika ba classe pena doki ba brand ba marque déposée okuti songolo okuti pakala okuti nani be Mike Josh pe ezali wana na yikolo baboye bande ko belé bali ko benga boso ko benga biso mais pesa biso numéro Mike Josh derrière numéro sur le kayangwa bon numéro Mike Josh yangwa ta to ba numéro ezali wana bon ko benga oui c'est vrai c'est important ko benga pour ba détail mais ezala ngo simple bandeko site yango wana yo kotigara na site soko lingi ko somba oliko sa commande ya ba t-shirt ya ba soulier ya ba pantalon ya ba veste ya nyoso tout yo kotigara na site bandeko site yango wana to site yango wana okotigara na site wana donc okota site e ko pesa o boyinde bo moni ozo mona wana comprendre site yango wana okota na site Mike Josh ok côté ya ils ont trois barres na droite ya téléphone na auto écran au côté wana marché au talib article ça na kati ba montre ba sapatu ba perpète ba tout petit ba veste pena ba élégance ya kosakala te nyoso tout o ko besoin ezali wana tout ta griffe wana mboka ko vous comprendre na arrivage ya ba sac ezali obodi sac oyo Mike Josh ba ngai nyoso ga radio lokole voilà pour ba papa sac qui pena ko taper laptop vous comprendre au côté laptop donc laptop appareil portable quoi voilà ça qui oyo Mike Josh ça qui kitoko boy voilà ça qui Mike Josh nyo sorti ko linga kotaka la site wana ko mona yango ça qui oyo Mike Josh et silika kate voilà na ça qui bino doki Mike Josh voilà hey ba montre ezali ba montre siko boye yaya to ko changer ba montre le quoi na filmer montre oyo à Mike Josh et ça va il y a tout 4 on va sachet oh azo ki acteur ozo mona ozo 4 na ba sachet yaya to ko mettre dans le solo to continuer information tire to ba bien sponsor pour et ça dit non sponsoring mais ezali mwana mboka atomboli bendele ya biso a congolais bapaya ba misusu ba meka ki me simba kité voilà to attendre ngwa to bonga session na sima voilà montre oyo et ça waterproof. Et waterproof à l'accident. C'est-à-dire que montre on est dans la tango boye. Na côte la piscine. Na côte la maille. Na côte la maille pena boye na côte la maille montre oyo et ko bebate. Yaya montre nous l'attaque. So ça qui a griffe à mundele, ya étranger ne mbango o griffe wana ye soki nini, soki songolo parate. Yaya Mike Josh. Ya mwana mboka. Montre on a rodina na maille. Na sokolo na piscine. Pourquoi tout ça na hiver ce doit na été bon na plonger na piscine na action moni montre pena ngoyo ça ebele ya kota na site wana kota na site commander ce que comprendre te benga Mike Josh numéro yango wana obengi ya ko benga été pona osenga musala et puis passe rapidement bande ko so le numéro to benga ka bandi pona makambo benga makambo souté benga ka pona oyeba ko sala commande na yo pour la commande au bengi pour la commande sur comprendre sur possibilité de comprendre les alliés sur côté d'un site au comment na nyo surtout les alliés noir sur blanc bandeko yaya na ba lunette Mike Josh comment dire comprendre est-ce que vous comprendre lunette Mike Josh yaya nyo surtout au lango besoin ya ko data ezali na Mike Josh atayo moko to supporter te yaya biso na bango différence yena. C'est pas la ba défilé de mode ba musicien bozali wapi ya nzambe to ya mokili ba pasteur benga Mike Josh soko zuete benga biso na radio loko to ko lakisa o ndenge nini yo benga ko benga yango te pona ozwa ofele na talu mukie
kota na site sala commande ba mission so bazaka na Kisasa basala la commande to sala wapi sala commande kota na site wa to telio site ya ngwana kota na site tala ba article nyonso tout et puis sala commande na ligne okozwa bandoko oyo déjà basala commande basi ba juju ya bango déjà ba ko témoigner pe awa ya to na ma précision mo mukie pour ba kamu etali ba Super Wax hollandais na sa gibino Mike Josh oyo azali bongo sponsor na biso na radio de télévision azalaka bongo na actionnaire moko ya ba actionnaire na Visco baby Visco te Visco ezali compagnie oyo salaka ba wax hollandais salaka na Hollande yemoko Mike Josh asa na États-Unis mais asa actionnaire ko actionnaire problème te alors bande ko babenga ki ebele bande comme ça personne qui commande on a ça besoin il y a 10 pièces on a besoin il y a 15 pièces et ça la maboye boye ba ke et ka na prix de gros alors prix de gros on a pour na Mike Josh atekela yango ba ko ya ko tikela yango tina ndako na to na boutique na adresse au pesa et sengeni na yo oskokuza 50 pièces seulement bazo banda côté qu'à partir à 50 pièces seulement et ça quantité moko industrie pour prix ya mukie wana batie et ça pour na baso mango soki osala moya ko so mango te bandeko soko pesi order wana to pupusola ki yango okopesa na yo order na yo pesi commande il y a 5 pièces il y a pièces boko il y a 10 pièces il y a 20 pièces boko zelati ekoka 50 pièces comme ça Mike Josh a fait sa commande na Visco et puis ben ko livrer yon DHL s'il vous plaît tin adresse oyo ko pesa est-ce que vous comprendre ce que pesi commande na yo nga lingi nga 10 pièces ko lelate ko bangate et ko yaba ko pesa o délai oyo 10 pièces na ko ya ce que lingi ozo ngo dans 2-3 jours 50 pièces malamoko donc bande ko bosa na Europe bosa na Afrique en fait na Belgique na Espagne na wapi partout na Congo na Angola bosanga surtout ba Congo Brazzaville boteka ba puta ba mama ya Congo. Ok, ndaka lomé ko somo mapute wa za mapute ya Hong Kong, auto en anglais ya fake originalité. Somba tekla ba Super Wax original na Mike Josh. Bo sangisi muke bo pesi commande bo ko zo yango te, o to loba kité, to lobby. Eza pour na Mike Josh. Moi na mboka zo tombo na bendele na mboka ba paya. Te, c'est que bien. Dans le cadre de soutenir la vision du chef de l'État dans les domaines de l'éducation, Mama Charlotte Caputo, la femme de fer, facilite à vos enfants de devenir étudiants en Afrique du Sud dans l'école de l'aviation, apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire, apprendre à piloter l'avion de chasse, apprendre à piloter l'hélicoptère commercial ou de chasse, mais aussi apprendre à réparer les avions commerciaux ou militaires, des hélicoptères militaires ou de chasse en Afrique du Sud. Bandeko, yo mutolingi mwanona koma pilote commercial to militaire. Avantage yango yo. Obengi na numéro oyo ya Mama Charlotte. Ako guide bino. Ndenge nini mwana na yo ako sa la classe ya pilotage. Alors, avantage nyonso hébergement minerval. Olingi mwana na yo ayeba ko bongisa ba moteur ba avion. Benga Mama Charlotte na Afrique du Sud. Madame Charlotte Caputo et ses collaborateurs mettent un hangar plein d'avions à la disposition de vos enfants qui viendront apprendre ici en Afrique du Sud. Voler à l'espace sud-africain, devenir un grand pilote commercial ou militaire. Contactez Madame Charlotte Caputo. Devenir pilote d'un avion commercial ou de chasse n'exige pas un diplôme d'État. Un certificat d'études primaires suffit pour apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire. Les appartements confort pour accueillir vos enfants lors de leur séjour ici en Afrique du Sud. Piscine, salle de bain, salle à manger, cuisine, lavabo, tout pour accueillir vos enfants. I stayed here from 1 year ago. Oh, people coming from Congo, you're very welcome to come here in South Africa. It's a Mama Charlotte space, very beautiful accommodation. They take very good care of us. Bino batu boyebi anglais te, alobi boye. Grâce à Mama Charlotte, lelo yo ba Tanzanien bazo yekola avion, baza mi balé, mwasi na mobali. Et bon bino na Congo. Bozo zela nini? Pour tout contact, appelez-nous au +27 82
32 45 522 ou encore contactez Radio Lokole Télévision au plus 27 61 88 58 455. Papa, maman, mwana noya koyekola kopusa avion militaire pe commercial, hélicoptère militaire pe commercial, kaka na certificat d'études primaires. Et bongo yozanga, hâtez-vous car les places sont limitées. Mama Charlotte Kaputu, la femme de fer, Tokumi Sayondenge Nini. Merci pour l'opportunité, maman.